Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, shalom. En tout cas, toye présence nangai vraiment na ye ko transmettre mutumoko esengwa mukola lelo. Esengwa Pâques ya résurrection ya Christ. Tozo lobelaka Pâques. Donc esengwa wana nga naza nango nazo sepela. Na ye ko transmettre ngo pa mutu ko transférer ngo pa mutumoko a sepela. Pourquoi nga nazo sepela? En tout cas, sans plus tarder, tout le monde moment de maboko anzambe, to solo la, to sepe la, to solo la, to sepe. Merci Seigneur Jésus pour un moment qui toko au pesibiso. Kolo tika ite kolo nangai yo zala na moment o bandeli pesuka to tiki yango na maboko na yo yawe otokoloba ezala vraiment oyo yo sili ko tana kacha monoko nanga o tiki ko tiala kacha monoko nanga pona ko pambola moto moko na poko alelo kolo na kombo na munene tozo parler sur résurrection mort et résurrection na yo oyo pesa oyo memela biso sengo oyo memela biso joie memela biso paix oyo memela biso nyonso otokoki na nous te prions ici. Amen, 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 amen. Na ye kopesa ka esengo. Donc naza na ngana message te. Naza na ngana message ya kopesa vraiment te. Message na ngeza ka c'est Pâques, c'est la résurrection du Christ. Ba oyo sa biso Bible zo sa toyo kolobela Pâques. Eza mukolo esengo, eza likolo mukolo mutu. Un chrétien nyonso fa sepela. Esika zali akumisa nzambe ya sepela za esengo. Ya ke ndamba kufaki akufaki na oya ye asekwi na oya ye ya malamu asekwi koleka oya kufaki liboso. Donc c'est le Pâques, tu vas ça biso Pâques ezali un nom donné à l'événement rapporté dans l'Exode lorsque les premières nées des Égyptiens mouraient alors que ceux des Juifs étaient épargnés. Balobi Pâques hein. Balbi Pâques ezali ezali événement baolo ba Pâques eza événement rapporté dans Exode lorsque les premières nées des Égyptiens mouraient alors que ceux des Juifs étaient épargnés. Le nom vient d'un verbe qui signifie épargner. Talaka balbi ke mot Pâques ezoya na verbe épargner. Donc là to ngana yo to yebi histoire wana. Là bazalaki bazalaki ko boma première né nyos Égypte mais ba égyptien oyo ya israélien ezalaki épargné. Donc bingana yo to za épargné na Pâques. Yangwana ezalaki yango tozo célébrer lelo wana ezalaki épargné na Nouveau Testament. Pâques bazoye sabiso ezali commémorant fête commémorant la résurrection du Christ. Donc tozo célébrer résurrection ya Christ. On a Nouveau Testament, l'Ancien Testament biso to yebi o ezalaki bana Israël pour bima Exode 12. So tangi Exode 12 o mona nyonso oyo ezali na kati wana ke ezalaki ke bana Israël ndenge ezalaki angelement la yaki wa frapper chamakila na lenton tout ezaki Pâques ta Pâques na ngana yo Jésus asekwe siko Yesu asekwe ngana yo siko nazo tuna asekwe ya nini ya malamu pana yo dona yeko peso ka esengo moke Yesu akufi na oyo ebanda olelisa yo Yesu akufaki na ngo donc asekwe na koseka po so totali na Bible zo sabiso na so totali na Bible na Colossiens 2:14. Balobi, Jésus Babi, il a effacé l'acte dont l'ordonnance nous condamnait et qui nous subsistait contre nous. Et il a détruit en les coulant à la croix. Balobi, aïe ko effacé acte o ebanda ko condamner biso. Donc yako œuvre de la croix yako mata donc azala cloué na croix. Pona oyo ebanda acte o ebanda ko condamner ngana yo ebanda ko peser sur biso donc yangwana ye animi akufa basale onoso basalaki donc nzamba monike malgré pas que basalaki na Ancien Testament monika que peuple a continué toujours à souffrir peuple a continué toujours à lela peuple a continué toujours mikaka tanoza kaka azo continuer loi eleki donc net tu comprends ça exemple la loi à Moïse là ba memeli Jésus femme adultère balobi na yeke
asali adultère n'est pas Jésus balobi asali adultère mais balobi ke na loi ya Moïse et lobi ke to bambe mabanga donc ça là qui pena ko peser sur biso donc loi ya Moïse bana ko peser sur biso là ba lo ke il a effacé acte dans l'ordonnance nous condamner donc acte wana qui a été effacé correspondant aux exigences de la loi de Moïse. Donc, acte Nzamba effacé qui na Colossiens 2:14. Donc, ils ont correspondre à la loi de Moïse. Donc, acte donc il y a Monica la loi ils ont pesé sur biso. Donc, tout ça na makasité, tout ça kokaté. A Monica leki kilo. Donc, ils sont qui contre nous. Il y a aïe, andimi, ami, pesa, meka. Aïe, bena lobite, yo kitan, donc na kitanga moga en personne. Ami, pesi, meka. À le clouant à la croix. Andimi, donc, à clouer, pour akoufa, douleur, on a pour effacer quand acte, bande ko condamné ngana yo. Mais là, il y a koufi. Siko eloko nini ngai na yo ezo eloko nini ezo lelisa ngana oti lelo. Est-ce que Jésus a fait pour na oyo ezo tongisote? Yebisanga eloko nini lelisa kayo. Obi na vie ko vanda kate lelaka. Cha esengo yo moko na kati ya vie. Neti siko neti lelo boy. Zo esengo donc eloko ngana yo sa live on appelle ça esengo. Ya résurrection ya Christ. Donc Nzamba yezo seku akufina oyo nyonso tu ya mabe. Eloko nini oyo asa capable ya osala te ya ko ressusciter te na vie na yo. Jésus akufi, il est mort. Akufi na maladie na yo. Akufi na maladie yo bana ko tungisa yo. Là azo ressusciter, ya yo guérison. Et sengote. C'est belati. C'est bella na yo transmettre au kake sengo jour à Pâques na yo transmettre au sengo message ya makasi na memeli ote na memika message ya Pâques balobi Pâques ezali balobi Pâques dans Ancien Testament ezala ki épargner ezo ya na verbe épargner donc to zala ki épargner na Pâques wana na Ancien Testament le ba mda ko premier né Égypte ça donc kufa mais na Nouveau Testament résurrection donc Jésus yemo ko aye komi pesambika pour la loi ya Moïse wana ya balobi ke effaça qui na Colossiens 2:14 bana donc ko peser sur biso donc tout ça qui n'est comme ça salate yango Jésus moko aye ami pesi mbeka pour lelo oyo malade e banda ko tungisa ngana yo o ezo lelisa ngana yo na ase quoi na résurrection nango ba question ongana yo to bande komi tuna pamba ba question le kake belé donc aye nango aye la akufi na yango ba question banda leliso kotika mort traînera te donc là Jésus c'est quoi et c'est donc aye pour c'est quoi ba question banda ko tuna lela o ezo troubler mutuna yo Jésus aye donc akufi na yango pour assez quoi na ba réponse ya ba question na ezo lelisa yo Jésus donc kolela te ba question komi tunaka te yo kende ka loba kanga nzambe na maloba nae nzambe loba ki ke okufi pona oye bandaki ekopeze sengai comment na ko continuer toujours na memaka oye mo ka lobi na Matthieu 11:28 alobi venez à moi vous tous qui êtes fatigués chargés je vous donnerai des réponses ye mo ka lobi ki yaka pa na ya opesa réponse zo mi kuma no opesa pa na akufa nango la rose quoi ayi la yo ba problème na yo wana pesi ayi yo solution zo ba problème o zo lelisaka yo ovanda ozo lelati wapi tellement Jésus akufa ki na yango akufa ki vraiment donc à le clouer donc azaki clouer na croix pour na ba problème ngana c'est quoi ba problème wana donc akufi na yango là azo c'est quoi ko ba problème té ko lela continue ko lela ka ba problème té tia esengo yo moko na mukola lelo ba ke Jésus akufa ki na ba problème na ngai donc amona ki ke ngana azo souffrir na ba problème o yanga ndima ki vraiment azala clouer sur la croix ponga ina bika pongai na zo solution ya ba problème donc Nzambe azoka former ya communier surtout pour bénir yo donc Nzambe akufi donc message nga na mimi car pona yebisa yo ke Nzambe Jésus akendaki na croix pona oyo loi ya Moïse effaçaki acte bandaki ko condamner nga na yo
a effacé yango, a yeli biso, donc a effacé, a keiti dans ma belé, a kepenati dans ma belé, ça là, c'est qui, résurrection à Christ, et me melanga na yo kimia, et me melanga nyo soto ya malamu, o yo so bando, o bandai ko lela, o te résurrection à Christ et la yo, o yo nyo soto, o yo banda ko tungisa, ba problème o banda ko tungisa yo, ba maladie o banda ko tungisa yo, Jésus a kufaki nango, Père, c'est quoi, na guérison na yo, ba question o banda ko tungisa yo, zo troublé yo, Jésus a kufaki po nango. Là, c'est quoi? Aïe, là, yo, nini, réponse à la question, yo, problème, déranger, ngana yo, oyebi kaka, mais à koufa ki pou na yango, pe les lois, c'est quoi? À sécui, na solution, y a pas problème, na biso, ils ont dérangé biso. En tout cas, message, on a baki na biso, on a memé la biso, yango wana, biso sikoyo, message, la biso, nazo chité nanga. Le message de Souka, donc on a transmettre mutu moko esengo. Jésus akufa ki pona yo, akufa ki na mabe na biso, akufa ki donc amona ki nzamba mona ki passe leki oyo. Loi ya Moïse ezo condamné biso tozo kokate twana kokamote. Atali ka habité mo akiti, akufi pona oyo no sezo de banda condamné nga oyo zo déranger nga na yo. Asekwi na oyo bana olelisa nga na yo asekwi esekisa nga na yo siko tango ekoki to sika tango ekoki kofanda to lelaka to totalisu na Bible na nini pona oshite na nga na message verset nga na yo tika message na zo tika nga na yo oyo tokoko kanga na paki oyo ko to tika la nango donc eza na 1 Corinthiens 5 7 à 8 na 1 Corinthiens 5 7 à 8 ba Bible zo bisa biso ba lobia 7 ans. Faites disparaître les vieux levains afin que vous soyez une pâte nouvelle. Puisque vous êtes sans levain, car Christ notre Pâque a été immolé. Na 8. Célébrons donc la fête, non avec les vieux levains, non avec un levain de malice et de méchanceté, mais avec les pains sans levain de la pureté et de la vérité. Nzamba pambola mutu moko na Rolanda live oyo. Balobi na biso na répéter. Oyo biso to ko bika nango sikoyo na résurrection à Christ. Balobi ke faites disparaître les vieux levains na 1 Corinthiens 5 7 à 8. 1 Corinthiens 5 7 balobi faites disparaître les vieux levains afin que vous soyez une pâte nouvelle, puisque vous êtes sans levain, car Christ notre Pâque a été immolé. Na 8, bakomi. Célébrons donc la fête, non avec les vieux levains, non avec un levain de malice et de méchanceté, mais avec les pains sans levain de la pureté et de la vérité. Nzamba pambola mutu mo na poko alelo message nga memela biso na ngwana na memela message a Pâques to za nesengo oyo no so elelisaka yo nzamba kufaki nango asekwi na oyo ko sekisa yo ya yo nini ekufaki kotika mo retrenaka te oyo ekufaki nzamba pambola yo mokonzi nde nzambe nzamba pambola yo Nzamba pambola yo bela pesa yo ya Rachel Wambenza nzamba pambola yo amona yo happy Easter Pâques ya malamu donc eloko ngana ye na sala live oyo en tout cas na transmettre mutu moko esengo oyo abandaki kolela suti loba ke Jésus a kufaki pona ba problème o ezo lelisanga na minito la zo sekwa asekwi na oyo ezo sekisanga tango ekoki kovanda koto olelaka po mala biso na biso oyebi ke lobela nango Jésus rien sozo lobela nango Jésus rien mais yo solo la adorer solo la kota kaka zwaka message parole na ye talisa ye zambe n'est-ce pas yo mitolobaki o bon mais si ko ngana komi na nino talisa nzambe n'est-ce pas yo mitolobaki ozo esengoneus o niso tozoluka ezango na Bible kovanda ko lela te Jésus sekui kozela te muta opese sengo kozela te muta ko yebisa yo ke sepela kozela te muta yebisa yo osali te kaka ndenge oza yo moko créer esengo kati na yo poso so muta opesa yo
ozela no pamba bazela te muta ya kopeso esengo bazela te muta peso joie mais bazela te mais yo ba créer kango créer dans les scènes soko yebike o ya zakati nanga zelonga o ya zakati nanga kufa kina nyoso akufa kinango mais asekwi sikoyo na oyo ko sekisa mais olela pourquoi to lela te to zabana nzambe nous sommes des chrétiens ezali mukolo munene o biso to ko célébrer mort et résurrection en Christ tamba pambola mutu moko soki awa nzamba pambola message oyo nous sommes un message oyo leka ozwa message oyo tia esengo mbala mo banda oseka loba mama jela pesi biso esengo alobi ke tosepela patika tosepela Easter crossover tosepela olelaka te oyo banda kolelisa yo tia yango nzamba asakufaki nango nzamba asekwi donc la asekwi na oyo eza ya malamu manzuzi Sophia nzamba pambola yo nzamba kufaki message na ye nango eza ya Pâques sala esengo yo moko kozela muta peso esengo te po eya te muta opia te sala esengo yo moko na jour ya résurrection ya Christ po akufaki po balobi ke acte bana ko condamner biso ya moda ki ezali correspond à loi ya Moïse donc o bana ko condamner biso bana ko peser sur biso amoni ke non ngamona quitte en personne na kufa ba clouer na croix po acte wana effacer yango donc a effacer oyo no sezo lelisa yo kolela sute telemisa mutulo kwa molongi ya nzambe balonga kaka nzamba pambola biso. Mais merci en tout cas na communiquer na ina pesa ezaka ya tango ekoki charité the time is now for help toye lisusu charité tango ekoki ya kosunga eye lisusu message na ko passer na yebisaki bino ke na kei la na kozonga na koya lisusu na ye lisusu. Maman Jeannette nzamba pambola o message à Pâques c'est le message na memelio ezalaika ya Pâques zo esengo na o mutu nyoso okota na live azo esengo asepela eza sekwi na oya ye oye banda kolelisa nzamba se a effacer o ezalaki passe pona ye asekwi tantu Brice ya Brice nzamba pambola mama Brice kisalu nzamba pambola yo amona yo zo esengo na yo mutu nyoso sepela eza sekwi. Soyez dans la joie. Happy Easter for everybody. Na lobi na oloba nani charité tango ekoki. The time is now for help. Tango ekoki ya kosunga. Et lisusu kobeta mbela toza suna besoin kaka oyo nde o tozalaki nango toza suna besoin soko za na quelque chose pesa mais soko tozozela po to kwa no se date na air mukolo ba fungola lockdown ndenge zali boy tozozela ti lockdown efungwama ko to continuer ba activité donc ndenge zali bazana bango na ba calendrier bien établi bon ba calendrier na bango nde baza ko eza bien établi ndengwana ba yebi ke lelo ba okanga na bango bino lobi ba fungola bino eza ba biloko moko eza nango na l'ombre eza na darkness ba l'homme fort ya mokilo nde bazolinga ba imposer système moko boyo ya vivre na monde bon loko abiso tozala mokili na bango tosani tozala mokili na bango mais tozala mokili te biso to vivre selon biso titi mupia zo esengo na yo pasika Jésus asekwi na oyo ya malamu oyo banda ko lelisa yo ana mikolo oyo asekwi na yango zo esengo na o mama chérie titi mupia yamba yo ya mwana dana olo batango ekoki tozozela bafongola ba confinement ba déconfiner biso po balobaki na avril tozomona bazopesa date te toyebi pe mukolo ba oloba te soki bapesi biso date po do ezaka il faut donc leka ba ko déconfiner biso faut to rapidité mbala moko to salika fundraising wana fundraising yo eloko nyonso za nango mama oyo oza nango oyo ezo traîner na ndako eloko osale ya te yaka nango bana oyo etiki pe bana baza mama Bruce nayebi ke yo oza na bana ya mwa ba age wana tozoluka na Congo oyo koka bana te bana oyebi ke okosomela pe mwana eloko pesi ye baboyi na ye tozwa yango yaka nango tozozela fundraising na biso tosala tozozela so bafongoli na bamibeko bakopesa biso tozozela ma petite sœur propre depuis Lubumbashi Doré Mukazi, Nzamba Pambola yo, en tout cas, femme forte.
la servante de Dieu dorée nzamba pambola kapambola osusu eloko message na memeli ona poko alelo zwa esengo na yo résurrection eloko elelisa ki yo lobi yeba nzamba sekwi na lelo zwa esengo na yo ma petite sœur propre descend na ekoloba tozozela Maman Hortense, la servante de Dieu, nzamba pambola yo message na memi ya lelo ya pasika résurrection ya Christ et siko elelisa ki yo banda kozwa esengo déjà po nzamba asekwi na oyo elelisa ki asekwi po osekisa yo nzamba pambola yo Maman Hortense oti banguli nzamba pambola yo yango wana na ye tozozela bafongola yo bafongola lockdown tosala fundraising na biso soki poza na loko bilamba oye nango so ono soza nango so poza na mo imperium oye nango ka pona ko soutenir tozo pesa pe message na communauté quand ndeto le kai la fa passer so oza pe na message olingo passer na communauté olingo passer na corps du Christ olingo passer na bana boye ni yaka toza na posa wana équipé to déterminer nini te religion te doctrine te nous sommes tous na communauté mutu nyo surtout o se sentir libre yaka oyo oza na message ozo mona place au pasango te o ezo tungisa o ko loba pe e bikisi mutu moko toza na posa nango oya tozozela lockdown esila kande ezalaka kolia eza nango fele komela la mso ata 1 euro kaka euro sombiji mais kolia eza nango fe toya po tosepela tovandi pe mingi tozobouge te talaka makambo nde esali biso système eza koimpose biso vie bon nothing to do toza eloko osala te mais topesaka na nzambe biso toza na mokili mais toza ya mokili te biso toando vivre toujours bien confinement ou bien pas confinement toando vivre toujours bien tolobaka confinement oyo pe efale ya po bato misu pe bazwa biloko bazangaki netingala koloba confinement pe ye ezaki na biloko misu banda tsengaka confinement efale ezala ponga nazwa nzambe azwa lokumu ezalaka te situation so esika bato nyonso baolela pasi yo po ye okoti na kati ya pasi na bango te yo eza spécial so moto baolela pasi yo yaka créer sengo te yo yang te yange eza sengo yange eza pasi o te crise ezali mosala eza te covid ekose to balongolaka te yo kolelaka elongo na bato wana baolela te donc yo créer sengo na oloba te ngai esengo eza nango ozala na mosala te sepela ezala nini sepela zalaka na esengo nzambe akufaki asekwi banda zalaka na esengo soko ozozala deja na esengo nzambe amoni ke ozwi osepeli ozwi te osepeli autalaka te oyo azwi te azosepela makasi boye so na pese da osepela koleka lata esengo na vino mobimba kolelaka te so ozolela davance nzambe akipanima ya miso na biso ta tozolela etali yo te otala na bible moni ana lela banda kolela zolela nzamba sakini mpona yakipaki na yeye te ti bato bakomona neti alangwe nzamba akipaki na yeye te mais alaka sololi anegotiate nzambe nayebi ke yo pesa bana tokopesa kaka mwana mobali naotia na service na yo po ayeba ipeke nzambe azalaki na bosengo nzambe atrouve intérêt na ye asika asalaki te asalaki kolelaka te solola nde nzambe asenga moto solola nzambe apambola biso api Easter tozozela kaka ke lockdown efongwama badeconfine biso comme ça tosala nini nasala fundraising collecte ya biloko oyo aza na biloko charité tango ekoki ya kosunga eza na posa oyo oza nango the time is now for help oyo omona na mwa moke ya kaka kopesa nzamba opambola yo natiki biso journal lelo natiki ona maboka nzambe na pesi sengo na mutu nyoso oyo akotaki live nzambe pambola pesa esengo penza o pe akolanda na sima nzambe continue toujours kopambola bato mutu nyoso akota donc ala ofongola moni live aje sengo moko nzambe pambola biso totiki nyoso na maboka nzambe tolobi bye for now bye nzamba pambola bino yadore everybody ono sakoti nzamba pambola Hortense Maman Hortense nzamba pambola bino opa oyo olanda na sima oyo nyoso kolanda na sima nzambe pa pambola lisusu koleka zwa esengo ma tosepela toselebre pasika eleka pasika donc fete obiso bacrétien tokobaluka te na mabe tosepelaka tolona esengo eza pasika talaka pasika ndenge ezalaki tozongisaka makanisi na Afrique tala pasika ndenge ezalaki mais Juju de Monaco mama bato Justine yayo yango wana zo esengo na yo paki
toye na message à Pâques oyo no soyelelisa yo nzambe akufaki nango asekwi na esengo ya koseka esekisa yo ya Chloé oh mama Odile oyo nyonso te banda olelisa yo nzambe bless you too oh nyonso banda olelisa yo nzambe akufaki mpona yango il a effacé acte dans l'ordonnance nous condamner donc acte bande ko condamner biso ezalaki acte wana ezalaki loi ya Moïse osali likambo koza le fait ba opinir yo se place nzambe monaki eleki kilo ezo peser atalika boya habité ngamona kita personne a effacé acte wana allez esengo nzambe pambola bino bye for now oh no so Holanda yamba yo oh bye.